Belé bamona, bandeko belé bazomona nazo apparaître. Si peut-être lokola naza mwana moke naza nini naza mwa moke te. Ki bozolanda nga tokosisa makambo da quelque oki mokano ya Nzambe na mboka na biso. Peuple congolais ntango ya bosangani ekoki etolobi mbela ya liboso action ya liboso député et sénateur dégage. PNB TV pour Nabino Télévision, pour ramener au-delà de vos imaginations. Au fait, Benjamin, demain, bientôt là, le 30 juin, 60e anniversaire de l'indépendance, il y a un beau Canada du Congo, Liloba ezali que de konanga journaliste 60 ans otolingi tokota nango eza kolakisa ke tozongaki na nsima makasi pamba te balobaka ke moto oyo azali koavanse te seke aza kozonga na nsima lokola biso tozalaki koavanse te seke tozongaki na nsima yango bomoni mpo na preuve tokóma lelo mboka ya kosekama baza koseka biso partout na monde entier malgré nyonso toza nango toza kosekama bato bazotiola biso baza kotiola biso mpe parce que biso kobala na classe politique na biso mpe bapopulation biso nyonso mpe toza bazoba mpo na nini parce que tokomprenaki te ke indépendance oyo tozwaki lipanda oyo tozwaki il faut tobatela yango mais mpo na kobatela yango il faut kose sacrifier cedi mpo na kobundela yango ndenge batata na biso balumumba bakasavu babundela yango na bamosusu. Alors, biso pe pour na totikala na position ya indépendance, il faut tosala. Il faut toboudela yango. Mais malheureusement classe politique bazongisi biso lisusu na sima. Mais biso pe ba population to limite ozonga na sima. Pamba te 1 totikali ba fanatique na bango. De ba classe politique. DD totikali to pesaka bango sanction te. To sanctionnaka te. Ebele totikali wana pona kaka kokabola po ba classe politique ekaboli biso pe tozokende kala kokabola yango tolobi no classe politique oyo boye bango bandeko na ngaba congolais mutu ya 60 ans il faut que de retraite akende kopema mais ba oyo wana ba classe politique baza censé ba kende kopema mais ba kokende kopema pamba te il faut bisonde tokende kopemisa bango na makasi po bango bakolinga te bazolinga mpe te yango tolobaki ki classe politique oyo ezalaki na 1960 bazalaki na bwanya koleka ta baoyo ya lelo malgré ke batangaki te batangaki badiplôme ebele te mais lelo tozwa na bango baza badiplôme baprofesseur mais bwanya eza te nazwi ndakisa ya kono lumumba amonaki na mayele aza nango ayebaki komanyola constitution oyo atangaki yango na mwaka mwata moke amoni ke na constitution oyo mpona pesa bwanya naza nango mpona mboka nanga il faut nazala premier ministre natikiki président nani yango akosala na classe politique na biso lelo mais classe politique ya lelo lokoso bakowelelaki présidence alors que présidence wana eza leloko te yango tolobi ke lumumba azalaki na vision ayebaki ke classe politique na kati ya premier ministre akotonga mboka mais bamindele babelge bakotisi songi baye kopotanisa bango na ndeko na ye kasafupa mobulu ekoti mais lumumba aloba namba alobi boye mikolo ekoya pe bino peuple biso peuple tokolongola banguna ya kati na banguna ya libanda banguna ya kati wana lumumba alobaki eza bakongolais baza na kati ya mboka na biso yango tolobiki lelo makambo lumumba alobaki ezomonana totali politique ya lelo 60 ans plus tard etondisami na baprofesseur oyo babengaka entre guillemets banganga mayele mais kasi banganga mayele yango bazopesa buzoba bafandi na constitution pendant bambula na ba classe politique baza ko comprendre que na constitution baza nango o mobeko likuzi epesi nde pouvoir ebele na parlement yango pe parlement bimisaka premier ministre
présidence ezalaka kaka oyo babengaka lokola reine eza na baattribut ebele te. Totali na mayele oyo ngai naza nango ya bonganga nzambe na ya mayele oyo nzambe apesi, emoni kino na kati ya constitution oyo président ya république aza korenye kaka pouvoir na ye na faisabilité ezaka à 10% ya pamba, 70% ezali na premier ministre à partir ya parlement, 20% eza na bagouverneur oyo baza bapremier ministre na kati ya baprovince. Mais bapremier ministre bagouverneur wana bauti na badepute provinciaux banome bango mpona motu moko Kabila. Premier ministre oyo aye auti na badepute à 99% banome bango mpona motu moko Kabila. Oui, banome mpe président, oui. Mais siko tolobi boye président aza na 10%. Na côté à 10%, na bato bana 70 na 20, tolangala wapi d'abord. Yango tolobi boye peuple congolais tolamuka. Non seulement bolamuka ki, to poser ba acte, to récupérer oyo babengi yango souveraineté nationale internationale biso. Et to koma to sala oyo babengaka ba sanction. Bien yango tolobi to sangana d'abord. De tout sengi, to sali bo sangani e ba congolais pona kokambola mboka ya solo. Po babengi na lopoto Union des Congolais pour la libération totale. Yango tolobi na kati ya bosangani wana tolongola nano o ekolo o parti politique yo avant koma na parti politique wana obota ma congolais te ekonanga mwasi mobali sikoyo kotika kaka fije na kati ya parti politique problème ezati mais longola nano casquette na oyo zala nano congolais zonga nano na origine na yo oyo Simon Kimbangu aloba. Yango tolobi na kati ya ba origine na biso tozosala ba action oyo tobandaki yango le 27 action eza kaka action moko mais eza continuité nango. Action ya liboso ezali ki député sénateur bango nyonso tout tendance confondu bakende po bazali ba fruit ya 60 ans oyo basi ba inspiré basi ba komi na retraite. Heureusement tobandaki le 27 lelo bandeko ba congolais na ba congolais nyonso baza kosifra yango mais yo ozotikala mpona nini soko oza na étranger okoti ata contribution na yo te mpona bandeko oyo bakosomba ata mégaphone bacontinue kokende kotambola na mégaphone bayokisa peuple basensibiliser population bayoka pourquoi tozokende biso nyonso kosiéger parler du peuple. Yo mpe ata kotia makanisi na yo kotia te mpona bosangani oyo ya mboka Congo yo otikali kaka tokabona o wana baluba o wana baswahili o wana bakongo o wana banini papa ndeko nanga mwasi mobali soko tikali kaka na bokamwani wana eza kobénéficie na ngai na munguna si akotelaki biso bandaka tolongola ba munguna à travers bato na ye tolongola bango tozwa biso oyo bato ya mayele tokamba mboka nde tokokota na bosomi ya solo avant tokamba tolongola d'abord bango tolibere nanu po bapolitisien bakenda kowelela kokamba sake mboka ezala libere yango bakotisi biso na boumbu ya mibale oyo Kimbangu alobaki. Yango tolobi ndeko nanga mwasi mobali ntango ekoki toza lisusu na ntango ya komikabola te baoyo baza ya mabe bakomikabola bango moko bakobino bango moko me ngai na yo tosangisa ngai natamboli toza kotambola partout esika bandeko nanga na ekipe na ngai ezali na baluba na baswahili na bakongo na bangala biso nyonso tosangani ekipe wana ezali ngai naza kaka visionnaire yo pokosala yango esika ozali osali Union des Congolais pour la libération totale osangisi bandeko yo oza na poto osali yango tokabwani mingi tozwi eloko te bosangani na biso eza force parce que Kimbangu oyo ngai naza koincarne alongwa na Congo central na Kinshasa akoma Kinshasa akoma Equateur akoma Kisangani akoma Kindu esika ngai na botani akenda kokufela Katanga ezali mpona kosangisa Congo e oyo nyonso ayaka na makanisi ya kokabola Congo akokufa yo mpo ozokabola Congo parce que olingi okabola yo na ndeko na yo ozomona teke yo nde ozotraine mboka oyo ekangoba yango tolobi ke tosangani mais tozosangana tozolongola nanu oyo mbuma mabe ya liboso oyo eza koporte 70% ezali parlement wana badepute na basénateur ya mibale tokolongola na badepute provinciaux na basénateur na bagouverneur parce que badepute provinciaux nde batia bagouverneur lelo naza kopesa bino information na bakalite ya prophète
ba gouverneur ebele ba bandi kolongwa ba député professeur ba longola bango oyebi poani parce que ba faire ba exigaka ba gouverneur na ba pesaka $100,000 $100,000 chaque fin du mois bazo ko kate yango ba komi kolongola ka bako bande ko bomu nesika mboka na biso zali yo tikala kaka na kokabwana onga mukoro nga mulubo mtu akashi onga mtu alamuka onga mtu ya IDPS nga mtu apalumi problème ezali ndeke tolingi toyeba soko za congolais soko za congolais salance biso zala la bosangani et action na biso ya liboso député et sénateur dégage toute tendance conforme kolobani mpona bandeko balandi makanisi na yo komba na yo bango mpe bamarché baparti politique oyo mpe bakomi komarché lelo marche mpe ezali bandeko mosu mpe baokenda pale mofe mpona kosala kaka mayolo oyo osalaki ndeko na ngai nakopesa bango lungunya pamba te makambo nga ndeko na bino nasalaka eutaka epa na ngai te nazalaka conduit na deux grands esprits l'esprit la plus supérieure ya Kolo Emmanuel et l'esprit ya Kondo Simon Kimbangu prophète akufaka te yango naza lelo na oyo ngolu basali ngai mpona conduire bino nalakisa bino esika nini bazomema biso esika molamu bandeko nyonso bazolanda ndela wana Zambe tata apambola bango abatela pe bango mutu pe akosala bango eloko za te po nga moko nazalaki na palais du peuple bato basali ngai eloko za te nga moko nakotaki quel que soit be millions ya bapolisier bayaki yango nalobiki yo na ngai otikali mpona nini napesi longoni na bandeko wana nalobi teke baba te o parti nalingi kolobela kutu baparti politique te nazo ignore yango nazwi bango baza bacongolais na bacongolaise na bandeko nyonso oyo ba mouvement ba société civile ba mouvement citoyen ba leader nga na benga bino nde ba leader ya temps oyo biso nde foto zo mboko ndenge nini yo ndeko na nga mouvement citoyen osotikala oza komona te bien si obunda tobundela mboka nga na yo tobunda 2015 totelemela ba loi ya mabe bongo ba loi oyo ezosalema lelo eleki kutota ba loi wana mosusu yango naza kofélicité bandeko nyonso naza kopesa lungunya nasengi mpe bino nyonso toza ensemble baoyo bakangamaki bandeko trésor king naoki balibere ye toza kocontinue tokolonga na lisanga tokolonga ndeko na ngai tika nano tia nano na se makambo akokabwana wana tokabwani mingi tokomi wapi tozwi eloko nini ekomi ntango ya bosangani mpo tokangola mboka koko apres kokangola yo oza na poto kozonga awa okoya mayele na yo koya kotiangwa na kati ya kongo yo oza na Afrique du Sud okoya yo oza na Tanzanie okoya yo oza na Zambie bamosusu bazotangisa tina congolais eza makambo ya makila bapapier ozwa kuna eza kaka bapapier Kimbangu alobaki boye na ntango wana bapeuple bakozongela baorigine na bango yango bakokangama na yango nazali Kimbangu la setansi nalobelaka babiloko apamba te soki batémoignage lokola bato mosusu basalaka bapastere meze ebele bandeko ebele bamonanga bandeko ebele bazomona nazo apparaître si peut-être lokola naza mwana moke naza nini naza mwana moke te prophète azalaka mwana moke te na existaki avant yo naza na bacontener ya basolution mpona mboka na biso chaque situation ekoma na kopesa solution mais soki bozolanda nga tokosisa makambo na quelques jours mais soki bozolanda nga te tokobloke mokano ya nzambe na mboka na biso peuple congolais ntango ya bosangani ekoki etolobi mbela ya liboso action ya liboso député et sénateur dégage bao baza bandeko na biso balongwa bafanda pembeni mikolo ekoya tokozongisaka mpe bango problème eza te oyo bazoboya seki baa na sebasi ya monguna basi baliaki na monguna yango tolobi eke il faut mpe force makasi mpe esekaki peuple azala respecté bapapa na biso babongela babelge te babunda na bango biso mpe fo tobunda na bango bao bakozala na banimero na nga baza na besoin bakobenga nga na plus 243 po bao baza na mboka mipaya 85 67 034 56 85 67 034 56 oyo mpe baza na mboka bakobenga nga mpe nimero wana eza na whatsapp obengi prophète Benjamin Kawanga bao mpe baza na mboka bakobenga nga mpe na oyo nimero mosusu 81
71 051 11 81 71 051 11 tono kokoma pe na Kawanga Benjamin 131@gmail.com. Tango ya kokangola mboka ekoki osalaka mpe mingi problème eza te, mais oyo ozosala ezali bataille finale. Effort mpe de guerre na yo, soutien na yo mpe ekozala te, ekozala malamu. Toza kokoba Kongo eza kokangoma après 60 ans. Il faut tolongola bao batekaki mboka batrahir mboka totia bango na retraite. Biso nouvelle génération na bino bapapa na biso o bino bokota nano na bowumbu wana te bokozala baconseiller na biso. Nzambe tata koya tinda kibango azala na biso. PNB TV, Ponabino Télévision, pour ramener au-delà de vos imaginations.